Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino. Évaluation et état des sièges, délégation et gouvernement Sama Lukonde déjà na ville ya Goma bisika wapi bakoma ki mokolo alobi eleki pe bakitaki pona ko palper du doigt mosala nini déjà armée congolaise ezali kosala sur terrain. Assemblée nationale a bengisi plénière moko mokolo ya jeudi examen ya proposition de loi électorale nde kozala na ordre du jour pona koyeba déjà lolenge kani kokende na ba élection ya 2023 le mokile célébrer journée des enfants de la riba détail toute édition mchalelo on a zene sengo mingi ya ko présenter les bino. Bote, édition alelo ebandi tika to fongo yango na ville ya Goma na Nord Kivu bisika wapi et délégation ya gouvernement Sama Lukonde bakomaki po na ko évaluer état de siège pe kotala ko palper du doigt ndeni mamezo sa makuna tolanda en image pe commentaire. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde a komaki na Goma chef-lieu ya province ya Nord Kivu lundi 11 avril 2022 accompagné na délégation et ministre et gouvernement na yeba députés nationaux ainsi que officiers armés pe la police. Sama Lukonde a ko faire évaluation état des sièges chef ya gouvernement a apporté qui message ya soutien na ba force armée démocratique du Congo au front contre ba groupe armé. À côté na yango chef ya gouvernement ya Barrios asalaki pe le sous suivi ya ba projet d'infrastructure pe situation économique ya Goma pe Nord Kivu mobimba kasi na kati agenda na ye tokuti pe préparatif ya visite apostolique ya Pape François na Goma où ezali prévu pour le mois de juillet prochain. Tobosana te que ezalaki recommandation to pe demande ya ba députés nationaux au balobaki que il faut délégation moko qui ta sur place pour na kosala évaluation ya état des sièges où ezala décrété wuta mois de mai ya année 2021 kino lelo mosala ezali kokoba mapinga ya RDC bazali koluka ndenge nini kosilisa guerre ya Est ko traquer ba rebelle pe kosilisa nyonso ya mabe enfin que population ya Est démocratique du Congo ba bika na kimia affaire ango etikale à suivre Kinshasa et l'équipe partout. Très bien, on est bandé que l'Assemblée nationale azali ko bengisa plénière moko mokolo ya jeudi oyo bisika pi examen et proposition de loi électorale et kozala na ordre du jour déjà koyeba lolenge kani makambo ese salema pour que tout qui na processus électoral malamu ti to koma na ba élection et kosalema na 2023 to kena bilili. Na communiqué moko o ekomelaki presse mokolo ya lelo mardi 12 avril 2022 rapporteur et Assemblée nationale annoncé convocation et plénière moko jeudi prochain au palais du peuple na Kinshasa du selon communiqué en plénière et cause à la consacrer essentiellement en examen et à vote et à proposition de loi modifiant loi électorale. Il faut connoter qu'examen et à proposition de loi modifiant loi électorale pour la chambre basse et à parlement ezali na cadre et ba réforme ya kosala yambo ya préparer ba tenir ba élection en 2023 examen à texte tant réclamé na classe politique et kosalema pe yango ezali déjà kozela makasi kolongola to pe kobakisa babiloko mosusu lokola likambo ya seuil électoral lokola likambo ya ba parti politique pe bongo na bongo nyonso wana élection ya tour moko to de tour e kosolola makaka kuna na loi électorale o ezozela makasi yambo ya ba élection et salema kasi bobo sana te que na ngambu ya opposition notamment la lamuka Adolphe Muzituye a proposé kinde dialogue batono so bavanda na arbre à palabre pour ba solo la likambe talibongo maponomi ya 2023 qu'est-ce qui doit être fait nini ekosalema nanu makambu ndenge zo kendele boye est-ce qu'il faut kaka dialogue salema toto kende tout droit na ba élection nyonso wana tokoyeba yango mikolo ezali koya Kinshasa
Et l'équipe partout, décision à cour de cassation, ko annulé arrêt à cour d'appel Kinshasa Matete na dossier Vital Kamerhe etikaki indifférente bande ko UNC lingomba politique na ye bisika Piazali président national bango batalisaki que état de droit est restauré na République démocratique du Congo pe bapesaki nzambe lokumu pe le sous-peuple congolais oyo alandaki makambo oyo na monsindo penza uta e bande nango polanda bilili. Parti politique Union pour la Nation congolaise UNC à travers communiqué moko de presse au Bassigna qui est secrétaire général Naye Billy Kambale a salué décision rendue lundi 11 avril na cour de cassation au Anila qui condamnation en appel Vital Kamerhe de 13 ans de prison. Pour la UNC arrêt à cour de cassation et honoré de plus haut point il y a justice congolaise na koyoka formation politique Vital Kamerhe justice il y a RDC indépendamment de toute influence extérieure, a su dire le droit en rétablissant président national Nabango et certains membres et famille biologique Nabadroit Nabango. Par rapport à parti politique également, saluer progression manifestée, les lots effectivité à état de droit na RDC. C'est pour qui makasi pe bakumisa kinzambe pour la décision yango UNC a remercié membres union sont sympathisants Nabango pe invité soutenir le sous attitude triomphaliste pe soutenir président Nabango. To rappeler que cour de cassation au basiéjaki na procès Vital Kamerhe décidaki ko casser arrêt à cour d'appel encore renvoyer affaire pour qu'on la réjuger na nouveau juge que compteur ezongi à 0 to bosana te que mwana mboka Vital Kamerhe azwami libande ya mboka bisika pakendaki ko se faire soigner affaire ango etikali à suivre Kinshasa et l'équipe partout. Toujours le même dossier, population, au bandai pe kolanda dossier, qui noto koma na étape oyo azanga ki a kolobate, bolanda awa bazali bongo na micro ya Hervé Zak. Kame a Congolais, le kola ba Congolais nyonso, le kola biso nyonso. Eza makambo ya mboka. Soki kelelo justice monike yango nde ekata makambo na ye, donc makambo na ye aza na ye soit innocent, soit bayebi ke bon, et les gars na ndenge ya bana mboka problème eza na ngote to remercier la justice na biso parce que esala musala ndenge esengeli lelo so etombe ke babike ba anile makambo na Kamerhe abimi innocent problème eza te soki ke lelo babike Kamerhe aibaki mbongo bana mboka bakanga e oui c'est normal bakanga e en tout cas justice continue osala musala selon ndenge ezo sala pona intérêt à biso peuple congolais un jour bana biso ba beta histoire que oui justice ya mboka et salaka biso to bando décrier dès le départ to bando ba que Kamerhe n'a jamais volé Kamerhe n'a jamais volé et ça qui ba justice moko ya mabe hein parce que Kamerhe abandé ko ba instruction et pas chef de l'état Kamerhe ye akuta dossier wana bon sikoyo Kamerhe ayiba nani bon ba maison préfabricant eza partout par-ci par-là bon sikoyo boju dossier mbala moko ndenge ba contrat na bango ezalaki ke Kamerhe za la premier ministre boye allez ne continue na makambo na bango na politique ba politique na se ba condamner Kamerhe. Mettons que justice vendre tali banini parce que Kamerhe bando samba bi wapi ba preuve oh vol intellectuel oh boye na code abisso vol intellectuel za na article ni ba condamner Kamerhe innocemment. Je suis tellement dossier na justice ya mboka na biso vraiment toujours comprendre que ce que justice ya ngo zali na condition moko impossible, c'est-à-dire que deux mesures. L'homme qui fut condamné d'avoir détourné le fonds public, makambo ya 100 jours, ezaki na mutu na ye. Lelo ekomao batajeka appel na cour de cassation ko daza lobi pour na eko beke da cadre ba remettre en 0. Donc si ko toujours batté est-ce que ezali na ba condition moko politique ou belo konini. Ko besoin ko mituna parce que na toujours batté. Donc tout ça vraiment c'est déplorable. Vous avez comme pour la regretter la justice ya biso ya mboka. Au moins que si que je la valeur union surtout na kati ya mboka.
c'est-à-dire que bato musula bakobanga ndenge nini soki bakite Vital Kamerhe na dossier OK ezalaki vraiment na valeur na carte ya justice l'homme qui fut condamné après tout bakwa quitter ye na cadre nini est-ce que mbongo wana emonani ou emonanité donc pour la raison vraiment que c'est un peu flou parce que ça nous fait vraiment très mal. Nous sommes un peu déçus, toujours la déçus s'il arrive qu'une fois pourquoi Vital Kamerhe va quitter que ça dit que pour dire qu'en tout cas Aïba qui pète ben ça peut comment on peut c'est-à-dire que tout ce qu'on avait fait comme 100 jours donc vous avez là comment il y a le quota. Tokana Ituri 20 personnes bakufa kilo ya batak ya ba ADF na Irumu esalema kindeye nini tolanda na image commentaire oyo. Au moins 20 civils babomamaki na attaque menée na ba rebelle ADF pe allié na journée à dimanche 10 au lundi 11 avril 2022 plusieurs localités à territoire d'Irumu et se trouvaient qui de long de la route nationale numéro 4 yango na province ya Ituri ezalaki déjà kobeba ennemi attaquaki localité où ezali entre chefferie ya Walese pe basili na territoire d'Irumu ndenge rapportera qui biso délégué à gouvernement affecté kuna na commanda situation ezalaki tendu mokolo ya lundi meli yango ezalaki à 2 km ya commanda memi abomaki 17 personnes yambo ya koincendier plusieurs maisons pe copier babia ebele ya bahabitants journée ya dimanche ezalaki bongo catastrophique pour abomaki 3 autres personnes pe ezalaki vraiment pasi makasi. Attaque yango ezali confirmé na porte-parole et armée na province ya Ituri. Lieutenant Gilles Ngongo a atalisaki faiblesse ya ennemi o ezali ko décharger sur population après qu'on a traqué na babation ya armée congolaise a confirmé nouvelle yango que ennemi a tiré qui sur ba civil plusieurs bakufaki ennemi akimaki na puissance de feu ya armée kasi na moment oyo bango bazali poursuivre na ba élément ya FARDC bazali ko travailler d'urgence pe makasi pour ko remettre ordre na ba périphérique ya commanda stengaki population bazala kimia pe parfaite collaboration entre armée et la population dans la makasi pour na kosilisa phénomène oyo topi ba problème na ba rebelle ADF situation a provoqué déplacement massif ya habitants ya localité oyo bazalaki attaqué et bele kati na bango bazwaki direction ya territoire ya Mambasa pe bamisusu bakendaki na Beni na Nord Kivu kasi atalisi que armée congolaise ezali kosala mosala makasi pour la koluka ndenge nini ko sécuriser population ya kwa wana ya République démocratique du Congo Kinshasa et l'équipe partout. Spaghetti pe macaroni roni ezotekama partout sumba yango na coin avenue na yo ozala mobimba kasi kobosa na teta la bien logo ya Beltesco ezala pembeni po yango ezopesa bonne santé na libota mobimba. Bayeli susu bango banani société Beltesco toujours ndenge amesana kosunga population congolaise sikoyo ayeli bino eloko ya motuya tunanga nini ezali bongo spaghetti roni oyo bozali komona ndenge bazali ko présenter biso yango awa ezali produit moko kitoko makasi okoki kolia yango na biloko nyonso oyo olingi Thomson soso viande ya lolenge nyonso tope madesu oyo na Kinshasa tobengaka madeblo oza mobimba bana mikolo tout le monde akozala d'accord na spaghetti oyo roni esengeli koyeba ke pâte alimentaire oyo esalemi na semoule de blé ezali na elengi pe guna ndenge ya kosakana te kasi babosani bino te baye nyonso oyo pe baza batu ya ba nostalgie balela ba macaroni Beltesco acheli bino pe lisusu macaroni roni yango pe lisusu ndenge moko gu ya ndenge ya kosakana te elamba makaka ndenge moko mwama ya muke ya moto etoki oche yango na kati quelques minutes après ebeli bana ya classe ba papa na tongo va bakende musala yo pe mama soko ngo kende marché okoki ko beta yango repas moko ya 5 minutes esangisi libota mobimba pe bozali calé na journée bokoya kolia kaka na pokwa vérifiez toujours logo ya Beltesco tango ozali kosomba po ba mwifi na Kinshasa bazali ebele po yango de ezali ba produit ya qualité supérieure oyo Beltesco a chelibino na marché to offrir bino produit kitoko o babengi spaghetti roni ezali pâte alimentaire à la semoule de blé pâte alimentaire à la semoule de blé oyo ezali kaka spaghetti roni oyo
esengeli kolesama na mabota na biso maman responsable papa responsable ba étudiant ba coopérant spaghetti ezali kaka moko ezali spaghetti roni oyo ezali na qualité supérieure oyo spaghetti oyo baleka yango partout tozali na produit mosusu babengi ya kitoko makasi babengi macaroni ya Bitosco en tout cas ngala benga yango kinkaka ezala habitude ya consommation na bino mikolo nyonso ya kolia macaroni roni na spaghetti roni po ezali biloko oyo ezali kotonga nzoto ezali kopesa biso nzoto makasi po toyeba ko vivre longtemps na mokili ezali cadeau signé Betesco mwana mama yebela pona kolia biloko ya qualité il faut toujours Betesco po yende akanga Kinshasa République démocratique du Congo mobimba uta batango ebele autre bakite Tolobi Kinshasa et l'équipe partout. Qui a célébré Journée internationale des enfants de la rue, na RDC, ni penza bana na balabala basala ka mosala ya ministère ya affaires sociales les années ni penza ndenge ba bazali ko vivre to kitaki na balabala lelo botala na nzela bilili. Pour célébrer le 20e anniversaire de la Convention relative aux droits de l'enfant signée en 1989, MONUSCO a organisé en 2009 Journée internationale des enfants de la rue. Date yango etikala bongo na kati ya calendrier. Dorénavant, chaque le 12 avril est comme Journée des enfants de la rue. L'association est belée au Balitak en faveur des enfants de la rue, soit en Europe, soit en Afrique, soit en Amérique latine, top en Asie. Yango bazali non conventionnel, action sur terrain et permet à Kaba réaliser un véritable travail ya fourmi en faveur ya banawana au bazali na balabala, ba éducation na bango pe sécurité na bango allant parfois jusqu'au véritable renaissance des liens sociaux et familiaux. Na ba espace sûr pour enfants de la rue. En 2018, Balansaka campagne moko intitulée 4 étapes vers l'égalité, appel au gouvernement pour le monde entier, va prendre 4 mesures pour réaliser l'égalité des enfants de la rue. Yango ezala qui basé sur l'Organisation générale des Nations Unies, yako s'engager pour l'égalité, protéger chaque enfant, fournir accès aux services, créer des solutions spécialisées. Dans la République démocratique du Congo, awa soki otamboli surtout le long du boulevard à en ville pour Kinshasa okokuta bana ebele na balabala o bazanga toi o bazali en rupture familiale ezali très important gouvernement surtout ministère ya affaires sociales ata la situation yango koluka ndenge nini ko recadrer bango kozwa bango kokotsa bango soit na ba ONG soit na ba orphelinat pour que bana ba évoluer malamu pour kotika bana balabala ezali malamu ata mokiete kasi na yo pe parent oyo bota okipaka bana te yeba ke yango ezalaka infraction na niveau ya l'état abandon d'enfant soki ozali na ba moyen te koluka na yo kobota te po soki oboti ekobalandeli yo ozwaka mwana soin te okokangama mais atako l'état alandeli yo te yebaki liboso ya nzambe yebaki liboso ya nzambe okozala coupable parce que soki ozwi mwana yeba ba devoir na yo envers mwana wana ezali très important mwana azali na droit na ye droit à l'éducation droit ya kolia droit ya bonne santé, droit ya esika ya kolala, droit ya protection ya parents. Soki otika bana eko sala kango te yeba ke ozali ya kolakila mabe po ezali mabe makasi mwasi to mobali esengeli kosala makasi kozwa soin ya bana ata kozali susu na partenaire na wana te zwa soin ya bana na yo. En tout cas dossier oyo ezali ya kosala la sensibilisation pe ya kolobela makasi pona Kinshasa. Même la République démocratique du Congo, les parents et les basorations en bas na bangote qui to côté makasi. Kinshasa et l'équipe partout toujours imité mais jamais égalé. KN News et propose toujours mes émissions. Ils a posté na chaîne YouTube na biso. A te poser bino émission qui de politique. Ils a déjà en ligne na chaîne YouTube na biso. Kasi kobo sanate tango ko visiter au s'abonner pe au bengi sabaninga mosusu ba s'abonner. En fait, déjà depuis Banyo et Landaki. Comment les choses évoluaient. Et certainement, vous avez compris que ceux qui nous ont précédés ont échoué. Et nécessairement, il faut que la jeunesse prenne, n'est-ce pas, ses responsabilités. Donc, biso tous les jeunes, lélo, et ça, biso des photos assurées, voilà, le toit assuré, tout ça là, oyo, papa na biso, koko na biso, salagité. Et aujourd'hui, ce qu'on t'a dit dans la partie ébélée, les jeunes sont considérés comme de marche-pied, c'est-à-dire na kati wana jeune oye au soutenir papa et après kei
la jeunesse, en fait, au Tikalika Kaboué, mais en réalité, nous avons aussi un apport, nous avons quelque chose à faire dans ces pays. Raison pour laquelle j'avais pris mon adhésion, et sur base, il y a vision moins claire, où ils allaient qui exprimer, c'est comme ça que je me suis dit, ça pourrait être possible. Combien de temps déjà dans la politique? Bon, je crois 5 ans déjà. 5 ans déjà. Ah oui. Mais à côté, vous faites quelque chose. Parce que politique, c'est la profession. Hein? Effectivement, non, la politique n'est pas... Parce que ceux qui politique, qui, en tout cas, Nalinga considèrent comme profession, c'est que Nalinga qui n'a tikalaka kanakati ya politique. Mais en dehors de la politique, certainement, il y a Ezan Makamu Susu, Oyo Penasalaka. Notamment aussi, je suis internationaliste. Donc, toutefois, Tokoki, toujours qu'en continuité, il y a cause de politique, la business, le loko moroboé, Oyo Toko Kolana Toko Zalaga Namokaka. Mais on vient à politique parce que vous avez une vision, vous venez, vous travaillez pour l'intérêt Yamboka pour Makambu et Kokokende Liboso. Donc, voilà en fait la raison pour laquelle Tokoti politique, de sorte à ce que Tokoka, Biso en tant que jeune, et voilà, nous n'avons pas, ça il faut le dire, hein, par rapport à Bato Baye Liboso Nabiso et Bato Asala Liboso Nabiso, bon, on a une expérience et belée. Maintenant, nous venons dans la politique et aussi avec cette expertise parce qu'il y a des jeunes qui sortent fraîchement de l'université. Ces jeunes ont, voilà, de l'intelligence, ces jeunes, mais ceux qui nous ont précédés au Bazaki Bosona Mission la politique, ce sont eux qui doivent en fait aider la jeunesse na expérience na expertise au Bazanango de sorte à ce que jeunesse on appelle lobby et koka avoir responsabilité parce que certainement la jeunesse est l'avenir de demain. Donc si vous détruisez la jeunesse aujourd'hui, demain peut-être que Barwande va diriger Bisso. Nous devons détruire jeunesse, jeunesse, il y a un mot réseau, c'est détruire. Parce que il faut que les vieux balongo, les jeunes balongo, quand si c'est les vieux balongo, du coup, les jeunes balongo, il y aura changement. Je ne dis pas que ça doit... Parce qu'en réalité, il faut toujours réfléchir ensemble. Okay. En réalité, les jeunes sont en ayo, le lot, on a sima, toujours, toujours, na sima, vieux, on n'a pas, na idéologie, na yo, quand si vie à tchèque, si comme combien tu vas changer, tu vas bouger les lignes. Bon, les responsabilités sont partagées. Parce que il n'a qu'à le battre que voilà, biso jeunesse photoya, tout le monde là, vieux. Dans le bi, vieux, faut pas aider jeunesse. Et c'est-à-dire la jeunesse aïe, bino oyo bosala déjà makamuli boso, vous devez aider cette jeunesse afin que peut-être place au bino boeshuaki. Et ça le coup là je suis jeune, na kota mo la distance il y a awati matete. Mais un vieux à kota mo la tamola sugi par exemple na zigida. Ponzoto ezo permettre les sous-souter. Maintenant politiquement vieux wana akoma déjà matete. Maintenant politiquement na zigida. Vous comprenez? Donc politiquement vieux wana faut aider ngai parce que il a été avant moi. Ako ayebi côté nini na makamwe koki ko bouger pour mboka et koko kende liboso. Ezaki édition le 12 avril 2022 la zaki na représenté les bino merci l'équipe technique et rédactionnelle et Saki Mosaki to merci na bino bolanda ki biso partout dans le monde beaucoup bossa da biso confiance pour tous akana pour nous informer bino toujours d'une manière très très professionnelle édition le Sili awa to kutani prochainement. Tika ete nzambe abatela bino na mabota na bino merci. Magazine, Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.